Merci Bandeko. Lelo, tozo lamba wangila. Donc, yaliboso, bonjour ou bonsoir. Selon R Oyo, ezo kuta bino video Oyo. Repa na biso ya lelo, ezali bongo wangila. Bongo mutu, oya mimona kakoka na nyoso Bandeko, azali orgeye ou bi orgeyeze. Osi lontana notokufite, tozali wana kaka toujours pe na kwa prendre. Tango yebi yango eza mabete. Me ba jeni na biso tozo yeba toza na koko sona ba jeni na biso ya lelo. Bazo yeba kaka kako lamba te. Yango na Bandeko tozo la kisabino ba repa oyu. Soko koti kaka na YouTube. Ebele ya ba jeni bazo la kisabiso lo lenge nino koko lambela. Okokiko tala oyu otaliwana otaliwana bongo okangi metodi na yo moko boye okozala malamu mingi. Surtout Bandeko biloko ezo boma mingi eza bepis. Mutu oyo alambi to loba ver moko. Bepis neke kokana tena mutu alambi sakombi moko. Mutu alambi sakombi mibale. Bepis na ye Bandeko. Kokana tena oyo alambi sakombi moko. Po ya alambi mibale bepis pefe ya la plus. Donc secret ya mwasi yango wana Bandeko. Mais dans la généralité. Tozo la kisabino lo lenge dini wangile kokiko lamba ma pona oyeba yo moko sale for. Pona bepisi na yo. Mebokeba na moi ya leloba maladie koma mingi poto koma tro bepisi pe ya ndenge na ndenge. Oyo ngutu toyebi makolo na motute. Menatangu ya kalaba mama na bisoba bandeye ko lamba na bepisi belete. Toko mwona pe bilo kwa zo lamba okokipe kwa necho kata musapi moko kata pe musapite. Me ya ba jeni ya lelo kwa mwona bepise bele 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 kwa meka pe bilo kwa ngobo yi mwaye pe kakate. Alors wangi la repa na biso oyo zali très important. Men ba docteur ba koma ko rekomande mutu soka kokisi deja 40 ans. Akoma ko liya kape wangi la mingi po sunga ye. Po wangi la ezape na bololo na kati na ye. Apa ba vitamini ba proteine zo mema ye bele. Me ezali pe na. Na bololo na kati na epo bololo wane so sala bie eki misabiso pe ba sikre na nzoto. Bongo lelo na tia sani na ngayi awa. Koyo ezali wangila na ngayi ba nika deja yangoyo. Tango zo niki sa wangila keba Ndeko keba na bazelo foba yungula yango malamu. Yangoyo wangila na ngayi ba Ndeko na tia yango na sani tina ya sani oyo bomoni awa. Na tche pembeni fei oyo epesa kabiso tunga na kuchana ngao na suka. Oyo ezali uili tujuru ndenge na lobaka na bino. Uili oyo ezabieke ya vegetable pona kolambela pona kokima ba maladi mususu. Mesoke loko eke chofe na ngao penza komili foto koko chano vegetable. Bandeko oyo ezali gali kidonki ayi na biso yango yo bomoni. Oyo ezali tomati. Tomati oyo na fongola yango. Ezali tomati oyo ezali ya fresh ya bien. Ngai na lingaka wangila na ngai na tomati ya fresh Bandeko. Esala kama lamu mungi. Me, de toute de façon, muto asane pe na tomati ya fresh ite. Oyo tomati ya pele. Metomoni ba kati kati yango. Tuko mimansanza msusu ezala kakaka ya mibimba boye. Oyo boko kipe kucha. Probleme zate. Meko chali nzanza nyo sote. Po wangila ntuka tekiniki na ngo esenga karuji te. Elingakeza la kamua mai mai. Donki oyeze example na pesi bino mejamo kukiko cha nyo so. Memi ngayi oyeza sisi nyo sote mtu na kucha. Bandeko oyeza li. Ndembi, biso tobenga ka ndembi. Alo ndembi oyo, antuka pona wangila chanyoso. Kata kata chanyoso. Ba oyo pena bazana mabukaba linga akotuta, akotuta tuta chanyoso. Po yepe nza wangila, alinga keloko makasi fo chanyoso. Tuju upai ya mungu wala biso yango Bandeko. Oyo, papa chef oyo, ya wana tochaka na plasi ya mungu wa, olio cha mungu wa, ya mungu wa, biso awo. Meneti na freak okochano mungu po ba oyo ezalakate. Oyo kibi maji, toche, tokocha senke kibi maji. Bomoni yango, oyo tuju ndenge na yebi sakabino. Muskadi, ngana linga kanangayi, nga moko, na rape rape yango po, tunga nango ezalaka, original parapore oyo mundele si asala. Oyo ezali tungulu na biso Bandeko, biloko nyos tuna lakisi bino. Yango eke kota na wangila na biso,
à Paris, mbisi na biso ya kukauka toko chana kati. Wane zan importance te boko mona yango kaka toko chie nzua mbisi na biso ya kukauka. Me, biloko ya mutu ya kwe sala wangila na yo, yango oyo tulakisi binu. Siko yo bandeko, bato bazana liboka, bafinaka na liboka, ndenge to yeko lana friki pona epesa bino nini. Epesa bino mafuta. Meneti biso awa bandeko, tozana liboka te, yango wana toetilizaka sani. Mengai moko na olo banabino, nazana liboka na ngai, nakenda na friki, na somba liboka na ngai. Me, bandeko ebele ezana liboka te, yango wana tokosala kaka lolenge oyo na bandeki kosala liboso. Oyo ekekota na sima bandeko, sekre ya wangila, e bandeli alingaka Mungu ate. Soko che Mungu yeba wangila wane koteba. Ezana batu oyo wangila pe teba kabango. Memuasi ya kukiko tebisa wangila na yete, eza malamu te. Fo linga eza lekangama, alao muskadi oyo kuchango siko yote. Siko yo bandeko tozo chaka kwa umoni garlic na biso oyo eza mbuma. Me nazwina nu, ba trua mbuma kaka. Nako zwa trua mbuma oyo, nako kamata parti nanga imoko ya onion. Oyo nyoso bandeko nazo sokola yango nako sangisa awa. Oyo nyoso, oyo wangila na biso, litungulu na biso parti ndambu, oyo parti misatu bandeko, oyo nyoso yango nazo sangisa. Ezana batu pe bazala kokomona ayebi ko bimisa wangila mibimba ezale kangama te achewe nini liki moko pona ekangisa yango mengai nalingaka nanga ko cha liki te nalingaka nazo lia guna ngai guane sila kozala originale yango wana bongo bandeko bomoni eloko oyo yango kaka na ko rape bomoni na bandi yango kaka na ko rape na ngai bandeko ti na suka na ko rape oyo pe ai na biso na ko rape yango oyo pe bandeko na ko kata kata kaka mikeme oyo azana liboka ndenge na lobaki akoki ko tuta meneti boye na ko kata omoni mama ana zola kisabino kaba wei oya mikuse pobozwa kaba tampe bele penza te na cuisine. Ezali nango bandeko, olie yango po sentir oui na lebi loko. Donki, oyo na laksibino, yango siko nako sala nini, nako ningisa ti nako mona wangila nangai, ekekoma mafuta neti kaka liboka. Apre, nako stope. Alors, nako laksibino siko yo, deuxième partie. Po nako kozwa bino bata milaite, siko musa nanga nazo sala, ndembi nanga nyoso na kokata na kocha awa ai nanga yi na korape na kocha awa litungulu nanga lokole za munene na kaboli yango katikati wana musu na kokata kata na kocha nanga na nzungu katikati nanga yi oyo mususu yango bomoni sina bandi deja korape ni yango na kochia awa na kati ya wangila nanga yi polaire na kobanda kotourne yango pona ekangama esala ngai malamu mingi. Merci beaucoup à suivre. Bien bandeko na ngai bomoni nzungu na biso to chaki mai ko cha ya piote. Biso boneti na Afrique boko ko cha mai ya pio ozeli eto kineti nga na chaki ya kettle na chauffe na kettle bomoni na chie na chaki. Oyo na bakisi ka muke. Siko bomoni nini na ngana lobaki na bino yango. Mwasi ndenge ka to loba tu mama fo sokola ka maboko no bien. Botal. Oyo wangila. Esali neti na liboka me na maboko. Esalami na maboko. Sani na ngana saleli yango. Alors na longoli wangila bien. Bien. Na chie. Très bien bandeko na chie. Na chena no etoka. Bomoni na tiki yango boye etoka muke. Awa na kacha sani na chaki fei na ngai. Tule sengi kibi majina ngana lobaki yango yo. Oyo bagali kina ngai. Oyo onion na ngai na liyebi saki bino yango yo. Sikoyo nazo sala nini. Nazo beta tomati na ngai. Tomati na ngai yango. Siko probleme zawa nini.
Eza na batu misusu balingaka nini wana te. Batu misusu balingaka baposo oyo te bomoni longoli yango deja. Longoda yango deja. Le temps ozo zela kuna eto kandengo tche mwasi aperdaka ta na yete. Ndeko loko ekoko salo a 2h. Tango ozo perdre temps okoka mwebeti yo pe 5h pro bando lela mukongo. Yango yo bomoni na longoli. Meneti na bamboka na biso to uta bandeko okoki na yope kotuta yango otuti yango me biso abandako na biso mingi mingi ba maboka ezalaka te me ngamoko na oloba na bino na zana liboka me nalingi kolakisa bino ba system na biso kuna pa ito uta te nazo lakisa bino ba system na biso awa ya ba viti fomoni la tomati oyo okoki na yope kocha yango bongo moto azalaka toujours puissant akoningisa na ye yango akopanza ngo nyoso mengai omoni nazuka mbeli nanga ngai moko na panzi nanga yango na panzi nga na te 4 tomati nanga ina mesure nazana ngo na panzi deja sikoyo nyoso tu ezanga awa na sali pona na perdre peta nanga ite. Bomoni muscadi nanga nga ye. Pour moi ça perd d'acatante le temps zo zela kune toka toka ngai awo. Bomoni na chepe kaka na nzungu na sani oyi. Na kangisi nyo so sikona kozwa mbisi na ngai. Na kozwa mbisi na ngai na kochia. Siko problème ya mafuta yo mutoko yeba ndeko. Mafuta za obligatoire te. Oya linga chaka mwa uili ya mukie esala kamwa jar akochia. Oya moni pe achana yete. Alele lango bongo akochia te. Ezo obligatoire te. Le memi sani oyo bandeko. Nakochia mbisi nanga ya uka uka. Nazo tala wangila nangai. Moma o nako mona ezali pre pona chabi loko nyo. So tu ona chena sani na ukamata na che yango. Doke sengeli na bino bozala eveye bomoni na chenyoso. Na chenyoso. Awa. Na lingite. Na pedre tana ngayi. Na chenyoso. Bomoni sani nanga oyu. Na kokiko buwaka ate loko te. Eloko oyu yango. Bomoni na leksika mwa mai. Tuju mai nanga ya moto. Na che. Mwasi asala kawana kaa keba keba sani nanga yango oyu. Evandi. Eza pret. Donc ce qui kaka kuna na moni sava na zuka ka oh nyoso na dindisi awa. Na zozo mbisi nanga deja na suko chaka na kacha sani. Ale na omona sebon na zuko nyoso na dindisi. Ale na zuko balolaka malembe malembe malembe. Si na komona ngo ebeli. Wangila lolenge bui. Donc yango yu. Na chawa pembeni na zozo la suko kamwata na nga lere ikuka na zuko na tili kolo. Et puis, nous avons une technique nini, oyo babalole laka wangila. Bandeko wangila babalole laka yango, ndenge to balole laka bafumbwa te bapundute. Wangila ezalaka toujours na technique na yango. Merci beaucoup, toko kuta na bongo, na tango, yasuka, na banza, bomoni. Donc, ndenge to zo sale la, ezali malamu, mingi. Tokuta ni, netape, mususu, merci beaucoup. Merci bandeko. Bomoni wangila na biso ui lipenza komi lifweza la kite na tse bakisi kaka ya mukie. Oyo na bakisi yango pondenge na so la kisabino. So kingai kaka ndenge wana na kulia. Omoni wangila baturu na kango boy. Muke muke muke. Bomoni ndenge na oturu nango muke muke muke. Do wangile za la kabongo. Na kokota pena kati muke. Do koko sala te pu wangila nyo steke koma poto poto. Na banza to yoka ni wangila na biso ebeli to suki na biso boy. En tout cas soko meki yango okomona ngo penza kitoko makasi okoboya me repa moko simple comme bonjour. Donc secret na yo eza na bepis. Oyeba ki formule te to pe super formule. Merci beaucoup. Merci bandeko, wangila na biso yango wana ebeli. Soko lingi mai mai, neti ngai, bandeko na linga mai mai, na kubeta mai mai.
Mais le quoi la papa n'a pas monté senga qui wangila bon moni na baxi sou comme tomate moko boy mokie et ça la kamwa bien. Oh si ko guya papa n'angai mais ngai ba gunyo sonali ya kayango. Mais ce qui ngai moko mutu na yoke la kyango posa na ko beta ngo penza mai mai kakanga linga mai mai wana. Mais papa n'anga lingelela ngo boya linga penza mai mai penza te alingelela ka boy. Soko meki yango kitoko makasi bandeko. Yango yo repa na biso. Nazo de Dieu yango na ba oyo nios tu yangai oyo balingi preparonu oyo bazali ko cha un plus na preparonu bangwana na de Dieu repa oyo en tout cas merci beaucoup bandeko nangai tokutani bongo mbala ya sima nzambe aleka na ko pambola bino merci bye.